Bouta maison mère bozala ebele. Héritier atangela biso bangaka ye bozala calme bokota polémique oyo te eza mpo na kosolola ona kodevelope na bino baémission ezoya papa mama agardaka toujours te na ye sibe lokuta mabe te ve omelami na album na marché ye vraiment na album na marché omelami baobalele biso baloba verité jibe yo omelami na album na marché eza fali ipupa mpo ene obi bongo famille state ya fali ipupa eyemela baalbum ebele mpo ayebino na miziki so osali miziki na yo obimisi album na yo na terrain epesi polemike ezalaka te na beti nazwi diske naza boye plateforme etianga programme nga naza boye boye na boye na boye mais soki ekomi kosite ezoyokana te mokolo ayini mwana moke mwana moke ayini mokolo. Oui, oui, oui. Bana Kin, bana Europe, bana Poto, bana mokili mobimba. Ya sika yango eye. Eye wapi? Na Aka Dubai. Na Aka Dubai, toza na service lokola hotel, bar na restaurant. Na hotel, okokuta ba chambre VIP lokola Dubai. Ba chambre yango, wow! Bilengi oyo wapi? Olali pongi, ozongi bebe. Na Aka Dubai, awa nde makambo ezali. Soki oye na bar, toza na ba DJ bien qualifié, na ba ingénieur ya bien, na ba fille ya bien, ba serveuse, na ba serveur ya kitoko. Oyo ke soki azo servir, olangwe nano omeli te. Na Aka Dubai, bilengi na bilengi, bisengo na bisengo. Bwe tuna nga soki okozwa Aka Dubai wapi? Eza juste na avenue bypass na commune ya Makala, référence entre rond-point Ngaba na triangle kaka na kati wana okokuta Aka Dubai eza en étage, okomona yango eza na peinture ya rouge, bâtiment moko ya kitoko moderne. Yaka yaka, okozala jamais déçu. Soki okoti na kati, toza na ba shisha, toza na ba chapa, na ba whisky préféré na bino nyoso. Na ba chambre ordinaire, toza na ba chambre lokola Matonge, toza na ba chambre lokola Gombe. Boya ebele awa na Aka Dubai. Olingi ozwa biso, tala kaka na bande d'écran na bino, okomona ba numéro de contact eza wana. Benga soki oyebi ba référence te, tuna mutu nyonso soki oza na triangle, soit na rond-point Ngaba, avenue bypass numéro 1. Boya boya, bokozala jamais déçu nulle part ailleurs, kaka na Aka Dubai. Na Aka Dubai, nakei, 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 e e e e e e e. Aka Dubai. Ouais, Aka Dubai. C'est bien Simbi Aka Dubai. Ouais. You s'abonner, s'abonner ti ba fan tout ya nkela yangani na la grande découverte TV, la grande découverte TV. Donc la grande découverte TV, ba fan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande Couvert TV. Kuna kozwa ba comédie, kuna kozwa ba émission, kuna kozwa télé-réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso La Grande. Découverte TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner, toujours. Black is beautiful. Ouais, merci balandi nyonso tout ya la grande découverte. Donc j'espère que boza partout vraiment dans le monde. Bambote na bino toujours kande bomesana toujours kolanda mwana mboka Efrador molobeli ya peuple molobeli moto abangaka vérité te alobaka vérité 100% la vérité lobo kokima ngai mpo nini Efra ye lisusu awa Efrador aye kolobela bino ba vérité nabeta masolo toujours ya baalbum oyo tout eza na marché bamise ebele babimisi baalbum na bango donc fo tolobela yango fo tolobela yango soki tovandisi vraimen nie to makambo ekozala te fo tolobela baalbum nyonso tu oyo eza na marché pamba te tokomema mpe selon baactualité ya baartiste ya baconflit na bango pourkoi mpani bakota ya baconflit nyonso tu tolobela yango 100 pourcent baoyo tubana na efrada bosabone toujours bopartage bolike bacommentaire na ozala mingimingi nde bacommentaire na bino mpo lelo babombe ezobimawa babombe ezobima nalataka eloko ya motu te namema eloko ya motu te namema nde charge ya kongo na maboko na nga toujours nga lobaka nalobelaka nde verité naza ni gaulois ni warrior ni fana fere ni fana nandi boye naza te nga lobaka nde verité tobetela masolo ya baalbum na biso nano tomoni aigle abwaki ferre gola ye mpe aza na marché papa chéri jube piana ye mpe na marché gali gaver mwana moke kati ya bakolo ye mpe aza na marché baza ebele maestro fabrigas ayebwakela biso mpe gomme bango tu bana mamarché bazobeta bazobeta te nde nazopese nde nazopese te place oyo naza na mposa bacommentaire na bino soki nga nakosi botya bacommentaire bana poto bana congo bana afrique partout dans le monde vérité bobanda kozela yango oyo verité bobandaki kozela yango oyo nalobaka oyo namonaka na terrain nalobaka te mpo nabeta sambole navandaki na kingani mpo te nde nabimi premier nde naza premier te nayesala programmation te ke natya oyo premier natya oyo deuxième natya oyo échec te Ferre Gola Jésus de nuance depuis babeta biso masolo ya ya album na yo ti lelo nini oyo tozela bakelke chanson ezobeta bizorbi ezobeta wi moto akoboya aza te cartonne ezopesa mpe bamaka moto akoboya aza te Ferre Gola ve na ngai nalela yo fort nalela yo fort nalela bino fort mais ve tika nayebisa yo place oyo place mpo ozali entourage no bakosa yo entourage no bakosa yo bapapa na mikolo bwaka bango mabanga basa eloko te amemo na distraction ya makasi chetel gol oza moyembi parmi bayembi mais na actualité ya baalbum na terrain v sidis nabombeli mwa oyo napesa yo maestro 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 papa ya bana ebele kologo baclip ya propre opesaka baimage ya makasi vie nini ememi yo na terrain album eza na terrain me tomona barando eza ya nini générique tokos moto aboya bagénérique naza te nani aboya niongo toyebi te na totala kaka nani aboya niongo mpo ye fo oyebisa biso nani aboya niongo ozefaki eloko nani to nini toyebi te mais par rapport ya terrain vraiment album ekei ekenda kitoko donc bamelomane mpe baleleli obetela mpe na baplateau ebele totali olobela baalbum c'est la première fois fois grâce nga namona yo obimisi album olekela baplateau ebele ezaka album agome oyo otamboli na baplateau ebele na baconfrère na ngai bagrand frère na ngai bagrand sœur na ngai oleki leki mpo bango olobeli kaka konsole mama albomi na yo na suka yango toyebi ememi na polémique. Oza na baanimateur bana baqualité ya bien. Yo moko oza moyembi chanteur ya deuxième voix, nayebi te so na bosani ozalaka ba deuxième voix wana kaka. Enfin, na maison mère baoyo bandima yo te bakosa, mais na maison mère ebele bandima yo. Mais na terrain nde na album no gomme oyo vie napesa yo réponse, toza na yo toujours, réponse ezali place na komitungisama te. Sur 10 nabombeli yo réponse, napesa yo réponse na yo. Galigave, galigave ya mwana moke kati ya bakolo, mignon garçon, bogara mobala boye, ozwa ye wapi? Je tiens moto avandisa bolingo na idéologie, moto atia bolingo na table. Galigave mwana azotelema kati ya bamikolo, mais papa na ngai musicien intelligent, musicien licencié, mwana kapa solosolo. Ah, mais na solo ndule obetano basingle epesa, osalano bamakambo epesa na album no, album no amour oyo lokuta mabe te. Ingénieur Watara toujours, ingénieur Watara toujours, ah tobeteli ba vérité toujours, nakotele toujours na kati ya vérité na ngai. Bongo moto abangisa nga azala te, mpe moto akimisa mboka azala te. Donc naza mwana moke, nabeta moto bakolo bakobina. Bachroniqueur bazomemamaka na balokuta mpona kolobelaka bavérité, koliaka bamoko bamusicien, bamusicien basalaka eloko te, bino bolobelaka bango bavérité bololiaka. Donc ngai naza mpona kobeta nde fimbu ya Félix Wazekwa. Lokwa bongo tozo mpe na stade de Marsi kalata, opesa biso baposition nyonso tu. Awa tobeteli masolo ya baalbum. Soki oza na album te na marché, nabeteli lisolo na yo te. Oyoka bakombo bagali, oyoka bakombo ya bafere, oyoka bakombo ya bafali Ipupa, oyoka bakombo ya bajibe Piana, oyoka bakombo ya bavie nanga Kofi, icone na musique congolais. Nkolo moko totikali ezaka vie na biso wana Kofi, mpo torespecte makasi. Aza moto oyo ya kobatela, aza moto ya kobatela, aza mokolo ya mayele, totikali na ye. Donc na bazalikola tu basala mikolo malamu, tozonga na kati ya mosili ya makambo na biso ya baalbum, parce que soki oza nde na album nde totanga nkombo na yo awa. Efada aloba verité, ta baoyinanga boyinanga ebele, bino mpe bobenganga ebele. Galigaka obeti album na yo ekei, tosentir te ebeti na mwana mai, eza na bapesi mosusu oyo esimbi na bapesi oyo esimbi te. Robino Mundibu, donc musicien moko boye alobaka mingi mingi na sur le terrain, toyoka ye mpe tolanda ye, topesa baréponse. Oyo asala bien aloba bien, oyo asala mabe aloba mabe na ye. Chibe papa chéri moto pamba, musicien moko ya bogar, papa moko bagardaka toujours te na ye. Chibe lokuta mabe te, ve omelami na album na marché, ye vraiment na album na marché omelami. Bawana na biso baloba vérité. Jibe yo omelami na album na marché, omelami, ata koyoka yo bayoka yo te. Mpo nga natambolaka, natambolaka na kopesa baréférence te, bapesa nga nakendaka mpo na kosala bango promotion ya biloko na bango. Me nga awa nazolobela nde musique, natambolaka na babwate, natambolaka nayokaka musique na yo vie. Batya bagénérique yo ozala te, batya barumba ozala te. Ve album na yo Fabrice aefase yango na god, Fabrice baefase na god, c'est-à-dire que album ya Fabrice mpe eye koefase baalbum mosusu na gomi nango. Pourquoi? Mponi ya te god aye koefase, mais na suka nango mpe tolanda émission econtinue toujours. Bobanga te, bobanga te, bomela mai ya malili, bozala calme, bozala vraiment calme te. Bapele ndenge ezokota vraiment ebele. Donc nayesaki bino ke oyo eza 2021, nabeta na bino nde bavérité misu na misu, boye tokutana mbunzu na mbunzu te. Kota Fali Pupa, aigle mabuyoshi, moto asimbi bato, moto asimbi kane Moïse na musique congolaise. Boyina nga te, pardon, nazoba nde musique eza vérité, nayoba oyo eza vérité. Boyina nga te, boyina nga te, pardon, boselanga, boselanga poison te, boboma nga te. Naza mwana moke, naza na ba 20 ans matin, nakomisi na 30 ans te, naza mwana moke, ezaka juste bavérité nazoloba. Nale mbongo Fali te, nale mbongo motu te, ni mbongo Fere, ni mbongo nani. Nga naoba nde misiki na nga, nasala baanalyse yana. Efrador oyo. Akendaka partout. Moto asimbi bato ya miziki na miziki na miziki na miziki na miziki na miziki pendant des années, pendant année 2000 ati tokende bane boye, eza Fally Ipupa. Mpo ene obi bongo famille sete ya Fally Ipupa eyemela baalbum ebele. Me boza ba mibali, tofélicité bino, baalbum na bino mpe ezotambola. Batie Fally, batie Ferre, batie nani, donc miziki etambola. Mais mpo na koloba naye koprogramme te, ngai nakosala programmation te mpo natia bino na badeleko te, natangisa bino te. Bobimisaki baalbum na bino na bambongo na bino moko, bokoti bastudio na bambongo na bino moko, barepertoire bosalaka bino moko na bamusicien na bino, batravau ezalaka individuel mpo na bino moko. Na biso ateke baanalyste ya miziki, toya kolobela sala misala ndenge etambola. Mwana ngo aloba bien, mwana ngo abeta na pembe e pembe. Kongo toujours liboso, nga na nsima natambola toujours liboso ya Kongo. Kokende bastudio bino moko, kosala bino moko, me ntango bobimisaka na bamarché ememaka polémique mpo na nini? Eza question, fo borépondre ngai. Baoyo baolanda ngai partout, borépondre ngai. Moto abimisi mbongo na poche na ye, akoti studio, abeti miziki na bamusicien na ye, motu to na bafanatike na ye. Ata ngai Frador nde nazoloba boye, naza mwana moke, me naza na baoyo na balandaka ngai, balingaka ngai. Ata nakosi 5 j'aime, eza bafanatike na ngai nde bango wana balandi ngai. Nakosala mosala te mpona kopare na bakingani kingani te. Nasalaka mosala nga sala ndenge osengela ngai. Esimbi, esimbi, esimbi te, esimbi te. Po bino na miziki, so osali miziki na yo, obimisi album na yo na terrain, epesi polémique ezalaka te. Nabeti, nazwi diske, naza boye, plateforme etianga programme nga, naza boye boye na boye na boye. Mais soki ekomi kosite, ezoyokana te. Mokolo ayini mwana moke, mwana moke ayini mokolo. Nde natielaka moninga mbongo na studio, nde natielaka moninga vocal na studio. Jibe obeti bor na yo, ekundami rando na mwana mai. Peti na bino, bocourage mpe peti na bino te, peti na biso osa misiki, aza leki na bino, aza leki na bino, papa ya ndule, papa ya age, papa ya makambo ebele, aza leki na bino. Fally aza leki na bino, mais soki leki azosala mpe ya bien, ata mwa 5 mai esalaka mpe bien. Non, ke mwana mai okende bien, peti okende bien. Koffi Olomide oza icône ya musique congolaise, moto aboya aza te. Mpe bokula akendaka tonami repose mpe totikala na yo papa oyo alongolaka biso soni partout dans le monde na baliti ya bien, mama bien. Mais ve depo bimisaki awa mbembe, mbembe eke wapi? Mbembe eke wapi? Totuna mbembe eke wapi? Okundami na scène, ameli yo, bameli yo kaka boye, oyokokana te. Lamusa, lamusa, lamusa. Yabi ke eza bapréparation na grand prêtre mare honorable Cindy Leker. Yabi ke makambo eza bimeko. Lamusa so baactualité lisusu. Donc eza polémique te, eza kofinga te, ezaka bapembe kaka nabeta bino ka toujours. Bomesana na bavérité, ema fo komesana na bavérité. Bachroniqueur bakosa biso fort, oki bafanatike banani, baporte parole bakosa bino fort. Bamusicien na ngai, ngai betela bino ka bapembe. Fally nde moto aza numéro 1 te, mais Fally asimbi nde bate na musique congolaise, parce que formule 7 tomoni ekundi bamusike ebele, tozwi babibi, bamusike eza telema ebele ya Fally, edomine baalbum ebele. Soki eloko oyo ekamwisa ngai, Fally ntango akotaka studio afingaka motu te, asala makambo ne afinga, asokipaka ye kaka na bawarium na ye. Donc bawarrior bandima Fally kaka bongo, esimba esimba te. Nalanda na baannée 2017, 2018, soki mémoire nango ebosani te, baimage eza mpe nakolakisa bino. Eza na bawarrior no balobaki ate Fally album na ye oyo epesi vraiment te. Année 2017, 2018, bango moko bareconnaitre ke album na bango papo nde babandaki kozelela epesa te. Mais mpo nangi te bino soki bopesi makambo epesi te, ememaka polémique. Na mpe tobi tokende kaka mpe papa ya badescendance. Maestro Fabregas, yo oza icône ya musique congolaise. Soki oyebaka te maestro, parce que ozo na bino zwa yo nazwa na vie moko boye lokola na compare bino tobandi na Wera abimisa bana ebele, Koffi Olomide abimisa mwana, maestro Fabregas obimisa bana oyo akoboya tanga bakombo aza mwana Fabregas na kotanga bakombo nde na ko Seda Kapo moto abimisa maestro Fabregas, bina file moto abimisa Fabregas, ata aza masano na misiki ya papa na yo. Ibrator Piana moto abimisa yo Fabregas. Fabregas obete ye mado oyo ecartonne Afrique centrale, partout na Afrique. Bagana ye babina balata balata style na yo. Mais vieux na ngai, vieux na ngai, yo oleki JB. Mpo na ngai, selon analyse na ngai efador natie JB, natie yo, yo oleki JB. Lelo JB akolesa biso nini? Mwana nini oyo aye azala na succès, azala na succès te ke oyo mwana JB abeta musique, ala carrière musicale. Mosusu bakendele bapoto bakima, ma JB azalaki na grand Wenge, abimisi Wenge na ye, abeti ba Zénith, abeti ba Marti. Nde nayebi JB te na musique congolaise. JB asali presque tout na musique congolaise, mais atikala bimisela biso mwana te. Nayebi te soki nazokosa, soki naloba ba vérité na yo. Maestro Fabregas, oza na mwana, oleki bango ebele. Maestro, oleki bango ebele, mais mpo nani omemaka polémique entre yo na Fally? Ata oza na boulevard, bokolemba, bokolemba. Nayesa bino na kosangela bino système nsima kamera wataka bato ebele baotelanga na minute oyo, baza ebele. Abete, bobete maboko, bobete maboko. Mosala ezokontinue toujours malamu. Maboko na bino ezosalanga bien, maboko na bino ezosalanga vraiment bien. Vérité likolo ya vérité, maboko yango ezobetema toujours. Maestro, oza motu moko boye okoloba lisusu te. Ibre ata aloba na place na yo, bina fila aloba na place na yo, ngani beka aloba na place na yo. Beka, merci na barespect oyo toujours opesaka na maestro. Olasaka signe ya reconnaissance ya place oyo ye moto abimisa ngai. Beka, miso azocontinue, ekosala mpe bien lobi okozala motu monene. Merci susu na Gesi Mawete, ndenge ondima kozala toujours na nsima vie na yo Fally Ipupa, parce que bamisala na place ma ye tiola yo comprend jete ke nazala awa ndenge moko mpe na ba ndenge moko mpe lisusu na banani bamisala na biso. Nani moto abetela biso ka bagénérique? Tozozela mpe na barumba Robino Mundibu ema mpe tovandi boye, toke mpe bar, toyoka mpe barumba na yo. Tobini trop, tobini trop. Robino Mundibu, mema biso mpe na lokete na bina na mama, esalaka mpe mwa bien. Maestro, yo oleki bango ebele. Koffi aa na mwana moko peut-être tokondima e peut-être oyo abimisa mokili eyebi, boyebi. Koffi abimisa mpe bachanteur, abimisa mpe bachanteuse, toyebi. Ndenge moko mpe na Werrason, abimisa bachanteuse, abimisa bachanteur, abimisa badanseur, abimisa tout, toyebi. Ndenge moko mpe na yo. Mais papa nanga, tika koluka place oyo ozokendeli, tika polémique oyo. Place ozokende ezomema yo mabe. Mpo na ngai, yo Fabregas oleki JB Piana. Mpo na ngai, mpo na ngai, Fabregas oleki JB Piana. Mpo na ngai, Fabregas oleki Redi Ami Amis. Mpo na ngai, Fabregas oleki Kingani. Bouta maison me bozala ebele. Héritier atangela biso 5 bana na ye na musique. Oya kokuta Héritier na maison mère, bile atangela biso mwana ne na musique. Oya kokuta babile baza bapère na yo, basele baza bapère na yo na bamaison mère wana, mais batika basala eloko oyo osala te. Mais oza icône, oza icône, a répété plusieurs fois, oza icône. Mpo nini ozomema polémique na mutu oyo oyebi ke aleki yo na musique? Oyo osala débat na mutu oyo aleki yo na musique. Bangaye bozala calme, bokota ya polémique oyo te. Eza mpo na kosolola oyo na kodévelopper na bino baémission ezoya entre Fally na Maître Gims. Wana ezaka mwa bilo mwa boye, apesapesa bino baposa mpo mikolo bokomesana, bokomesana bavérité. Fally un contre tous, abunda na bango nyonso tu mpo na nini? Obunda na bango nyonso tu un contre tous. Fally obunda na Ferre, Fally obunda na JB, Fally obunda na Koffi, Fally obunda na Héritier, Fally obunda na Maestro Fabregas, Fally ozobunda na bango nyonso tu. Pourquoi Fally obunda na bango? Mpo nini obunda na bango? Mpo olekaka bango na ntina. Ngai naza ni warrior, naza ni mutu ya Fally. Toti komona na 2022 na 2022 nazongisa kaka bino. Ngai naza oyo nayaka te mpo nalobaka, ngai nazozongisa bino, napesa bino na bane na badate na bajour. Moto ya boye bokozwa ye te, moto aza mayele ebele boye bokozwa ye te. Tomonaki na 8e mois, avant 8e mois, na 5e mois boye, panneau publicitaire ya concert ya Fally emata mata mata partout. Même si bato ya libanda basala ba propagande, basala ba marketing mpo na concert ya Fally 2022, mais lelo toza na 2023. 2023 toza mpe na mois oyo Ferre Gola azo prépare concert na ye. Toza mpe na mois oyo eutaki koleka concert ezalaki ya Héritier Watanabe, bafiche emataki. Pourquoi bafiche ya Héritier etikala kozala te na babandi ya baville? Nayebi te oyo naloba nakosa bakino bazolanda bazomona. Na soki toye na première rue, okomona fiche ya Fally Ipupa etelema wana. Soki toke na Victoire, okomona fiche ya Fally etelema wana. Toke na Lemba, okomona fiche ya Fally etelema wana. Toke na Matete, okomona fiche ya Fally etelema wana. Mais Héritier otaki kobeta ti lelo tomonaka te. Yango bozobundisa mwana mai mingi. Ferre Gola yo osala concert awa na juin awa, mais ti lelo tokomona fiche moko te oyo ezotambola likolo, banderole moko te. Ozolinga prépare biso concert yango jour au jour. Keba okobeta lokola mpe nanga abetaki na stade de Martyrs. Mama na papa bayaki, bato bandeko mosusu mpe bayaki, mais mbula ebetaki, bazwaki baraison mbula, mais ezalaki ya bebe, biso toyebi nano te. Mais Ferre keba, après concert efa kozongela lisusu awa. Yango tozomona bino nyonso tu bozobimisa Fally. Nazobeta nde sete, naza ni warrior, naza journaliste indépendant, chroniqueur indépendant. Ok, nabimi nakotelaka mutu ni mutu, naza mpo na mutu nyonso tu. Oyo asala malamu nakobetele maboko, naloba malamu na ye. Oyo azotengama mpe nakotenga misele mpe terrain. Botina bato te baya kofinga nga, botina bato te baya koluka ngai. Bosepelaka sepelaka mingi na nga mpo nalobelaka bino mingi nde verité. Naya kopesa balider na bino poids basala misiki eke na ndenge ya solo. Ngai nde nazosala balider na bino bakoma makasi, ngai nde moto nazosala balider na bino bazala na poids. Mpo le seul vérité bobandaki kozela yango oyo. Mwana yango oyo ayebi bino ba vérité. Moto nyonso to aza na mposa ya kobenga ngai, ya koluka ngai, mwana mboka Efrada 100% la vérité. Plus 243 82 95 77 16. Nabandeli lisusu, nabandeli lisusu, nabandeli lisusu. Plus 243 82 95 77 16. Mwana mwana mboka Efrada 100% la vérité. Osolo na internet. Osolo na internet. Nakopesa mbote na ngai na baoyo tu bazala na boss Israël Panda le banquier, boss moko, boss azaka moko, moto asimbi ba terrasse nyonso tout. Israël Panda le banquier, boss na ngai, napesa mbote place ozali. Sans oublier kopesa so mbote na ngai na Jeune de Star, José Mavungu, oza tellement ebele oyo nomesana kolanda toujours Efrada. Namona na France, namona Steve Okito, Shadrack Okito, tellement famille Okito tout, napesi bino mbote, napesi famille Lokole, napesi ingénieur na ngai ya tout le temps, moto akembisaka ngai esprit, ingénieur Watara, moto asalaka Efradaka te masuku liboso na bino. Mama na ngai Nadège Molato, mama na ngai Betty Molato, la grande famille ya grande découverte mobima tout, napesi bino mbote. Donc tellement que Efradaka alela bino depuis de Lekanda, masala ngai comédien solo solo, mwana moke na kati ya mikolo azopesa fambo ye oyo Efrada 100% la vérité, bokomesana. Ngai na bino tokutani mokolo ya nsima, so tata Nzambe ya solo. You s'abonner, s'abonner ti ba fan tu ya Nkela Yangani na la grande découverte TV. La grande découverte TV. Donc, la grande découverte. Découverte TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner, toujours. Black is beautiful.